Anatole Colinet Makosu, candidat na étendu ya yambo, ya Luangili na Engouma Pointe Noire, na mapona mima ba Thomas Babane Kolo, pe mamba la Koli. Makosale mamokolo mwa zomi sanza ya jie, elongo na Suzanne Kabavele, Molanzi wa ye, na kolandela ka manaka mabobeti tangwa na mapona mimango, bakomela ki kalate vindulu douanyi. Kuna mangomba koko kalibwa, mabasi pe babali, bilenge pe bakolo, bami lengele maki, pona kuiyamba wa bango, kandida, elike ya bango, pona kukutula mikakatano. Baibo sangani batalisaki esengo na mai asili kosala okalati mei. Pe balombi na ye, akoba na kopesa bango lotiliki, pe bite lobya mabandela pe katikati. Nako yanolaka na bayi kalate, ayebisi na bango, balelate, bapo na ye lisusu, po akukisa, bapo sa ya bango. Sotipi na kukote kiso lisusu, oyo tosali ezakoke, toko akisa. Bana ba vindulu, bandimi kopona Anatole Colinet Makosu, sena iteni ya yambo. Yem ta yeli biso courant na kati ya quartier oyo. Depuis yeli biso courant awa, to komi tranquille. Moi makambo ya mobulu o to zaka nango ya ba bébé noir wana et diminuer awa. Donc vraiment na o papa Colinet Makosu sali, vraiment to zoko nzimaye, to zoko pesé na motema moko. C'est parce que azanza mbété kasi to sala ba prière pona ye. Mais comme azali moto Anatole Colinet Makosu asukisaki na kozwa esika na mululu mwa kotali sa ba candidat baso ba PCT ba komisi kombo na maponami ma ba député pe ma ba toma ba ba nekolo o etuka ya Pointe Noire.